Balaninyo soyo bolandaka cœur sensible bozoavma gros bisous et outina cœur sensible bi pa unos beaucoup tami na banda kuna nino partout vraiment na lingi bino tellement makasi na lingi bino vraiment bandeko toke nanu malembe malembe o ezali emisu moko ya malembe malembe pour te faire comprendre partout ba comprendre lobi ona sala ki wana ya ba sorodiongo ba inconscient na ebisa ki bango kala boka. Hey! Wana nev meza ki matata oyo ki asensiba zaki bango ba méchant. Me lelo na ye, to sola, na kati ya réseaux sociaux, bandeko, mokili oyo, ndenge so kendela, ndenge zaleli, eloko ya sika. So ki total les apenzate. To zongi la kakaka. Me ka même to komi développer na ndenge ya réseaux sociaux, to komi développer na ndenge ya ba computer. Voilà. Bandeko, so ki totali na l'an 2000, na l'an 2000. Na l'an 2000 wana, vraiment mokili, ezaki na ko banga. Eza la mindele. Mindele ba sala ki ba provision na bango. Na ndenge ya dega. Mututu abanda ki ko banga. L'an 2000. Ekeza la vale de baka. L'an 2000. Nzamba ko boma mokili. Ndenge abomaki na tango ya Sodom e Gomor. Bandeko. Na 1999. Potoko ta l'an 2000, moutoutou abangaki. Abangaki. Po bisou to yaba na poto ya tongo. Moutou so ko lobake bato ba ya poto kala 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 ba mwende baza amite mamabe. Yonde moutou a moutou mabe yo. Yonde moutou a na ketu. Yon moutou ye kalobi na 17h. Bato ba ye na ba 17h. Bato na ketu. Ba yoko bebi sa poto. Ba to akala ba koza amite ma bete po ba adopta ba koma lokwa mindele me poso ya mwindu mundele teke yo komelanga ke bo sakana complexe a mindele non na raisonnement voilà na mpeso komati to longwe penza kuneza sije mususu wana tang to zo luka to kota l'an 2000 bandeko. Et pesa ki mwa mouke ma vwanga, mokile koma ki na pito pale. Boye bini nele kanaka, peut-être yo ye bakate, kèr sensible a expliko na pokwa li yo. E loko ele kanaka na mokili yangoy, oyo bake pesa, oyo to koma ka na kubanga. Po moutu nyo sa banga ka, biso nyo sto zaba na 1900. Eh, biso tout. Ba auto zo to fongoli fongoli ba nini to za bana 1900 bana ya 2000 nde to kobetla mu masolo. OK, nini esalaka ko bangeza la bande ko nzamba pesa bango bwanya ya ko manipuler mokili ba programaka na kacha computer ba programer na kacha computer na kacha computer. Programme wana esukaka na 1999. Omoni soko programme loko. Ndenge ba programme ki na computer. Computer na français. Po ezo yaka mingi na kialima. Attends. Esa ke sprete ya mgongamu omone bungaka. Voilà. Ba programme ki na ordinateur. Ke makambo ba programme ka esukaka na 1999. Sikoyo, nenge ba programaka wana, na tangu nga toko ta l'an 2000, memoire ya ordinateur, elinga ke palangana. Boyebi ke mokili oyo, na tangu ya kalakala, yoko komilanga ite ke ba koko babaneko vivre ndeni, koko babaneko somba bilo na karte te na magazin, ba koko bazala kite ka koti na magazin, ele la ngrengengi, ele leleli, ezala kite. Ba koko baba na epe ko matala metro te. Wane za vima tan passé.
Nathan, on a y a l'antiquité. Si quand on s'en des siko, on gagne notre zali, ban à 1900. Ba programme que y a qui construit en 1900, si quoi est salaki que, ba mindeli ba bande koye bati ba ko salani. Puisque l'inga qui explosé, ah oui, mais si quoi est l'eau que je peux ça passer, na moma wana, ba sorodiongo, ba bande ko ba ke kanda na nzambe l'inga kita. Nzamba linga boma mokili ndenge zalaki na ta ya Sodome na tango ya Sodome et Gomorre. On se manque pas de Dieu. Wana ezalaki penza makamu na nzambe te. Ezalaki makamu ndenge ba programa ki ke programme o ezalaki na kati ya ordinateur et sukaka na 1999. Sikoyo moyen ya ko changer ngomba ngomba ezalaki te. Tango to linga to kota na l'an 2000. Na l'an 2000, en tout cas, moukile linga ke koma, na lolenge moko, ezate ke kanda na nzambe. Puisque tozo mona biloko nyonso, ezo travaye, na ndenge ya électrique, na ndenge ya ordinateur, tout consort. Moukne soyebi. Nini eleka ka bandeko, ane wane zalaka ko banga trop. Bandeko ba tika kana mabeya ba koko, ba pesa yipso sa mbalobi, kèr sensible, na ngonga wana kou nazaki kèr sensible te. Nangonga na za ki swazi. Pokomo o mama biso pesanga ya ka swazi. Voilà. Kombo ya région so sende kèr sensible. Mais o mama biso pesanga le swazi. Ba benga bi male swazi. Awa mwayete. Donc na ba chege, na ba kuluna, na ba edingwe, na ba nganganyo so ya Congo, na ba miyibi, na ba santu, na ba nani. Bango nous va tenir dans l'église yo wo nui o eta nui o yo nui o to ke nanga na descend nui o eta ne la ka na le 31 décembre nui o eta ne la ka pour to fêter bon année na tongo o ezala ke na kat église o mona so to komi 0h tanga ke beta 0h 1 minute ba minde toile ba bois qui na libanda voilà moma wana ezaka terrible ba tutu na kati église ba chege tout consort mutu tout muntu ke sala na ndaku vert muntu ke sala ve bango nyoso tu ba kenda ke ezaka ki mandenge wana na zongi sikoyo na zongi sikoyo na ndenge ba programme ka na 1999 elinga ke sala scandale. Pourquoi? Bon, mon indéga tozo mon amoukili oyon. Eza la ba minda moussousou eza ka na ba gare, na ba nzela, partout. Ezo fonctionna ka mingi na ordinateur. So ki toke na banque, ordinateur. O salaboy, ordinateur. Ata ba kangyo na nzela. La ksa mi kandata mba ko beta boy. Eke ko kundo la vino mobimba. Keke a sensible. Azaboy, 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 azaboy. Mama Mado, asalaboy, asalaboy, asalaboy. Nyon se mono naka. Gracia ordinateur, gracia ndenge nini, comment je peux dire, wifi yana moki. Mais, otozo bebe, la seconde ordinateur. Et l'inga ke zala ndenge nini, na moma wana, et l'inga ke zala ke, mémoire ya ordinateur, et l'inga ke beba. Et foi ta kani. Donc, il est comme comme dirigé kaka ndengwana, puisque ordinateur n'a pas besoin de reconnaître que ba donné au eko ta na l'an 2000. Ba tu ta vidéo ou ba ta maele. Non, linga bo tchèpe ba commenter place wana. To ba neko benga 1985, 1998-99. To zo benga na munoko. Mais na kati ya ordinateur ba banay ko komakaka to komi 94 to komi na 98 99 sikoyo ezaki na problème pour ordinateur et reconnaître ko kota na l'an 2000 ndenge oyo to ba chege na ba kuluna ba kenda ke église ba mindele ba sala ki ba provision ya ko sakanate sikoyo na moma wana ba sorodiongo ba bimaka pe ba lobike Yesu kanda na ye ezo kitel ko na batu nyonso nzamba zo boma mokili
Nenga bomaka mokina tangu ya Sodom et Gomorrah. Tala. Ndenge na yipsa kibande kwa lobi. Boka la boka. Kala boka. On se manque pas de Dieu. Ba o baza bandimi. Ba o pe balinga ka Bible ba bwaka ngote. Botanga na Galates 6:7. On se manque pas de Dieu. Bato lo lengo na bayaka e belé. Nzamba zobo mamokili. Nzo ke sayaki nzamba ya batute. Eza ne programme ya mokili na kati ya ordinateur e sukaka na l'an 2000. Pardon. E sukaka na 1999. Poto kota siko yo, mémoire ezo koka ko kaptete. Siko yo, soki mémoire e telemaki, e koki ko kapite, makamunyos tute, makamunyos so ya monde entier e linga ke fwata kana. Ah oui, programme nyo se linga ke fwata kana, train, e pa yo bokuta maki bo teleme wana, ba banki ko salate, ba minde bele bele bo mona kana ba nzela wana ba gare partout na ba centre-ville ba programme yango na ndenge ya ordinateur elinga ke banda ko pela te esala ki zoma bongo en tout cas mabomba mi oyo soki na no yoka ngote okoyoka la ngaka ke pa ya ke sensible esala ki bongo o epesa ki bon ki mon ba père ba ta ba professeur le kuta ba ye. Nzamba lobi, mukolo wana kotika mwana ata moko tena na nandaku, mema bana nyos na eglise, antuka toke nuko kufi lakara na eglise, nzambe nini wana. Nzambe ya bataza, laki kunate, isaki programme ya ordinateur. Hmm? Programme ya ordinateur. Ndenge moko na ba individu. Ba individu oto zo yoka, na rezo soso parsi parla, ke mokile, ke likole ke koma rouge, les collègues comme rouge ngonga moko pe alcanciel na tango za munene les collègues comme rouge na na bien côté nga ite me eza na noko nanga bango ba ya ba ba ya poto kala ba bi makamone komi na ka bango oncle ngai makamone komi na ka bango ake centre ville a côté na magasin vers 14h. Moi na été hein, na été molile ya kano kite. Ezalaka vraiment 14h vers teme 14h. Oncle nanga ba kote na kata magasin bandeko. Babi maboye libanda. Molili ya molili. Ndenge to zaka na butu. Molili ya molili donc butu penza na 14h. Molile ye poa. Mout na moutou a telema ki place. A zale la ki. E zala ka boye. E zala ka boye. Ndenge sanza aleka. Sanza na tangwa zo leka. Fala bande koto zo koba. Nuku nanga e komela kaye. Na kata magazin penza vers 14h mulili ezane tiboye sanza hein yangona babenga ligne ligne de sanza soleil donc sanza yangoyo to saide te sanza yangoyo sanza yangoyo oyo soleil OK. Et comment Ezaka nini? Soleil toujours Ezaka likolo. Sanza Ezaka na se. Siko yo, ngonga moko boye, okomona soleil e yeneti na se boye sanza eleki. Na croisement wana. Vous comprenez? Donc sanza na soleil. Donc, il y a un croisement. Na croisement, wana okomona nandenge banoko na ba monaka mulili wana. Mais bo komi sango te ke grave. Bo banda ko bang sa ba pli aje. Ke 3 jours ekeza mulili. Donc, 3 jours ekeza mulili. Donc,
Loko leke za mulili donki. Sanza. Donki. Koma, ata. Donk, sanza. Ako pikle kaka wana. Soleil siko yo. Atele minase. Bande go monde natye. Oba benga line sanza. Sanza donga ozaka likolo. Soleil donga ozaka na se. Donc pendant 3 jours. Ta bouti ka aventure ko. Eza biloko moko yaka. E sala ko mona na ngonga wana ligne. E komi mwa likolo. Mbala moko soleil nde muta pesa ka lumière na mokili. Ko mona esali croisement wana nde ko mona mbala moko mulili pou. Meza kanda na nzambe te. Bo comprendre. Eza kanda na nzambe te. Puisque sans ayewana, na se, mais soleil toujours à Zakalikolo. Hein? Soleil toujours à Zakalikolo. Mais natango esali moi croisement, nde bo moi mulili moko eyaka. Ndenge ekomela banoko. Banoko na ngai. Et ça, là, quand moi, minute, moko boy donc, que mon truc est bougé vers, puisque mon lili, boya, donc, il y a mon lili, et moko pou, mon lili, vraiment. Nde ya wana bandeko, ma kamwe sa kana mokili, toti ka ko mélange mon nzambe. Toti ka ko mélange mon nzambe, l'obina bandeko luka, audio ya tato ya, o ya melaki zododo, o ya limbole libiso, o ya limbole libiso na, na lingala po ye akutana kina nzambe nzamba yebiseke toyo kaka odi angu po biloka bweso sangana kande bozela tout là d'ailleurs à na na peuple congolais puisque nzambango ayaka ko bixa peuple congolais atiki balima ba français na ba italien boni boyoko bonjour peuple congolais shalom bandeko nyoso o balo ba lingala na ba o bazali ko partager ba message ya lingala bibi lobi on ne se moque pas de Dieu ce que l'homme aura semé c'est ça qu'il moisson. Voilà, bon limbi ça, et les gars qui sont belles, ils sont qui en côté. Je suis en vidéo. Je suis en portugais. Mais ils ont un message dans différentes personnes. Ils ont un message très important. Vous respectez Yango, vous l'avez une instruction de Nazolo Banabino, pour le coup, vous avez un portugais. Ce qui vous avez un mutazakuna, vous avez un portugais, vous avez un traduire Bino. Mutazakuna, vous avez une vidéo, on a tindé Libino. C'est mec. Audio à Zolo Vidéo. Vous avez bien. Bazolo Bakeli Kamomoko, mon aîné, que Salama n'a moins de main. Et ça, comme des côtés Zolo. Brésilien, vous soupirez au lobby. Brésilien, ma lobby. Plus de 3 ou 4 ou 5 personnes, ma lobby, ma petit même message. Que ça les révélations y a Nzambe. Ma moussous, ma lobby, que le 8 mai. Ce que vous allez banda, au monique moi, est comme il rouge, le cola maquila. Ce que vous allez banda, na likolo, ma couleur est comme différente, comme multicolore. Ka alcanciel. Au lilie, l'ingé kota na ma belle. Et ça, n'est-ce pas expliqué, Binoana? Donc la réservation à Maï d'Abatang, on a ma katini pendant 3 jours. Ma lili koza la makasi. Donc ma vouga, il faut qu'on utilise ma vouga, so que zate kosomba ma vouga. Bon, moni n'en a zopé sa message à moi, il faut kosomba vouga, banini, nani, ma lili koza la makasi. Donc, message on zaka yabata poto. Yami bari, yami satu. Soki, bo, ouendre.
banini oyo ba baporte na azeti na nini oyo na huile d'olive huile raffinée huile d'olive batu basala ngo pe bazaba ndoki huile d'olive bo uendre baporte na tangu wane kosala mabotala na libanda te bo fongo la fenetre te bo tala soki makamonine zole kalibanda bongo bande ko balala kalibanda ba kosuka skondeni Jambe akutika demo a travailler na tawana tawane kosala ke demo kosala soko yoki muto yena porte na yona bejour wana ke alubiki oyo se nani ezangai akoloba kongwa famille na yo akoloba kombo ya mina yo akotilize ba bato yo yebi bofongo la porte bofongo la te bondi mate ataba beleli ya bengi demo akotilize ba kombo ba famille na yo ba kombo ya ba mina yo kombo ya bato o union su yo yebi po akobenga bofongo la porte bofongo la te soki bofongo li demo akoti na nda donc bato balala kalibanda o bazana ba Grèce kuna na ba ile baze bele bele po musu bazana bango libanda na tango ta eza malamu ba wana nzamba kipe bango teka ka bato bazana kata ndako bo uendre ba porte nyonso na huile d'olive bo bondeli tokota na mabondeli to bondela makasi nzambe alobi oya yebiye akotika te munguna simba ya ta suki ya mbutuna ye kolongwa te message ya ngoyo na na lobi na rakursi doza la mayele na mwa de meli kabo moko ya munene ko salema na mukili oyo papa ko changer te mwa de mai o lobi le 8 soki li kamuke salami le 20 le 25 me ya munene pe ndenge yo zo lobela ngo poto zo mona makambo ebele bele mindele bazo fabrike ba virus na bango peut-être li kamandenge wana me to sala no place ale 8 toza la mayele janda sala ke loko moko te sanki a revele na basali na ye sikonga na tuna ki basali nyonso ebele bele ya Angola partout balobi ke nzambe a revele bango te ayaki siko kolobela nde nanu bien yo bien nan aite mutu na juu yango me bato bazolo bana video wana nyonso mibale na tindelo bazolo bana portugais ezali meme message ba brésilien ba juu yango oyo pe aza soki angolais a juu yango me na Angola kuna nde kuna ngaza pasteur atuna ki ba shungu ebele ba yebi makamongo te bato kaka ba yebi makamongo ba congolais ba congolais bato ya nini oyo Bangole mususo balu bakalingala Congo Brazzaville kaka bata mangala na batinde la ki epe na ndande komoko susa za inglese atwa ki message wana donc toza la prida donc soko moni kaka likolo yindo moni basinyal na likolo makila mo change moye komi makilas likolo komi na bakulere bele bakata mbangu bokota na taku bokanga porte babi pakata mbangu kota na ndagu kanga porte. He sake kuna epai oyo zolo bela na Angola na Congo bamboke bele bele bakukufa. Puisque bato ebele na tango ezaka hiver. Bango kuna babe yango ni elanga. Tango ezaka elanga bato ebele bayetulaka bamoto na bango wana sake bato bakukufa ebele. Bokanga porte. Donc tosala ja réservation ya biloko kolia. Na mwa de me oil kambe ko salema soki kureza te maye ko bimate na pompe okoki ko bimalimanda te to somba ba sardine biloko ba boite de conserve mai to bomba na ndaku donc yango na message bazolo ba bazo pesa ngana yoki yango yango na zo communiquer bino na ko yebisa pe bande ko mususu tinda voice oyo na oyo yebike Yo kyango me falo cha mabolongo na se yo penza mbalo bela yo ava o distribuer na mokili boyebite ke bozo boma bato yo bazana bango na maladi te ba pli age bazo banga na ba message na bino ya kala boka papa kaye ba bonde la katia bonde la meme oya bonde la katinda voice oyo abatu nyonso ba jo ba precaution to jo ba precaution to za la mayele donc na mois de mai précisément ma lobby le 8
Nzambe asala ke loko moko te saki a révélé. Soki malomi le 8, mais malomi ba musuma di malomi en général na mois de mai. Oh musu. Non non non, bo balsa malobate. Balobi le 8, ba musuma balobi en général na mois de mai. Bozo mona batu ba combien banane. Nzambe asala ke lika mo po a sans ke a révélé batu, balobi le 8. Le 8 nde makamongo ke salam. Ti anwara zolo balobi boy. Soki ni kabango e salamite, soki yi azo kosa, ke nzambi alobeli yete apesie mesaje angote, alobi pe nzambi ya ke nzambi ambombaye, soki alobi lokuta ke azo kosa bana na ye, ambombaye. Mutanga za wapi? Baloba kana televizo tozo tomoni elongi na ye alobi, alobi apesi na adres ne pa ya vandak. Mutanga za wapi? Kaka na audio nzamba bombaye. E bozo lobi sa... bozo tia eke komo bwe na place ya mutu ke nani muta lobi paste ya mwaza wapi yangu wana gana zo transferite oo gana yoki dobo yoka bo sale la yango silfuple gana kwa sale na ngango ti donke na kombo na yeso na bunde libi na lande mili batuba kenda ke eglize mukile kufagi so kipebo yemi muta yoka ka portike. Bolo bobo pesa ye message yo aloba ayo ako traduire bino ako ye bino kwa koma kamuna lobi na bino lokola boyoka ka portugais te yango na traduire ngo na lingana do boyoka ba message hoyo nzambe atwa loku oh la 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 kumputu mambu minge tufutuka kwetu kuna bate kumputu mambu masaka. Mbadi mame, mama, kumputu mambu mingi ndeko, tufutuka kwetu kuna vate, kumputu mambu masaka, kumputu mambu masaka. Mbadi tate, kumputu mambu mingi, kumputu mambu mingi ndeko, tufutuka kwetu kuna vate, kumputu mambu masaka, kumputu mambu masaka. En tout cas, émission est suki awa balaninyo so ya kef sensible. Balobi ndenge ozo sentir, ndenge ozo mona kat na yo, soko ozo sentir ke eza ya solo, kende salela yango, salaba provision, zela le 8, makambo balobi kuna. Soki ozo sentir ke eza ya solo te bafoe yango, kochango na mute mato ya obe la crise cardiaque. Ok, le 8. Toko sala ba emission le 8 ekezala eloko moko tendenga bo mona ka mukili kaka boye le 8 eloko moko ezate eloko ekezala te eloko ekezala te abu pia bon sabonné na cœur sensible biloko bo ko mona ka ana kati ya cœur sensible TV bo sabonné partager kote kuta ko aimer ma vidéo bo aimer vidéo vraiment ça nga tokos merci beaucoup. À la prochaine. Bye bye.